Samedi le 17 février 2024, soirée L'amour pour tous. Boya ebele à l'espace chez Noisy le Sec. Nga mpe Eli Solo, ange de lumière, nakozala. Tobengisi bino, boya ebele chez Noisy le Sec, soirée amour pour tous. Boya, boya, le 17 février, amour pour tous, soirée na bino bozelaki. De 20h à l'aube, boya ebele. Tobengisi bino, boya ebele Boya. chez Noisy le Sec, soirée amour pour tous. Amour pour tous. Boya, boya, le 17 février 2024. Amour pour tous, soirée na bino bozelaki. Na ngwende ya motema na yo, chéri, ofandisi nani? Libanda mvula eza konoka, nazangi ata moto apesanga parapluie na La Dance Montana, leader. Et plusieurs artistes invités en invité mystère. Piscas Kassou, José Kinda, le tenant du titre, Roger Mamou, Macron, Jules Dikando, Yaboy, Moto azanga te. Oyo likambo ya Congo, amour pour tous, bolingo kaka, ozangi baloka yo. Bamemeli ngai yo wapi eh? Baleseli ngai yo. Suka na soirée ya bamoure. Tobengisi bino, boya ebele chez Noisy le Sec, soirée amour pour tous. Boya, boya, le 17 février, amour pour tous, soirée na bino bozelaki. Le 17 février, événement eza moko. Tobengisi Soirée amour pour tous. Ebele chez Noisy le Sec, soirée amour pour Ila Basele. Boya, boya, Ye mpe akozala. février, amour pour tous, soirée na bino. Tino Mubi, l'as de la chorale, l'élève du maître, ye mpe akozala. De Suza Mosantu, Mazembe Ebolote Bava Uti, ye mpe akozala. Abeba Libordo et les autres invités surprise. Boya ebele avec DJ Afterlife, bavrai chéri, bavrai Joe, boya bagrand saper, boya ebele. Soirée eza moko. Boya ebele chez Noisy le Sec, soirée amour pour tous. Boya, boya, le 17 février. Acheter un billet et gagner un billet aller-retour Kinshasa Brazzaville ya boye ezala te. Tobengisi bino, boya ebele Soirée chez Noisy le Sec, soirée amour pour tous. spécial d'amour. Boya, boya, le 17 février, Saint-Valentin. amour pour tous. Salon de coiffure Albito Saint-Denis et Dino Image, salon GG Coiffure à Noisy-le, Diego Musique Château Rouge, restaurant Paris Abidjan. Pour nos billets, veuillez contacter 075 33 80 439. Maman Véro Mangoyi et Friles Mangoyi. Tobengisi bino, boya ebele. Boya ebele. Noisy le Sec, soirée amour pour tous. Boya, boya, le 17 février, amour pour tous, soirée na bino bozelaki. Gilles Dikando, papa social, Noisy-le-Sec. De trouver une solution pour ma famille. Mon oncle à Brazzaville, ma mère à Kinshasa. Natindeli bango mbongo na Tap Tap Send. Neti kaka ozotinda SMS, mais otindi mbongo. En plus, transfert d'argent sans frais. Neti kaka na Croix Rouge. Faites comme moi, vous téléchargez application na bino ya Tap Tap Send. Kaka na telefone na yo. Otindi esika ozali, ye mpe azwi esika azali. Mpona nimero oyo ezali na M-Pesa, Airtel Money to Orange Money mpo na Kinshasa, MTN Money to Airtel Money mpo na Brazzaville. Tap Tap Send, nabeti na send mbongo, yamba mbongo ata na minuit. Tap Tap Send, mbongo elongo na poche, ekoti na chombo. Tap Tap Send, you send me, send you. Yango nazolancer appel na bana Paris, baoyo balingaka babonne musique, musique ya oyo biso tobetaka mpenza ya live. Donc boya kovivre Stino en concert. Bainvité surprise bakozanga te. Yango nalinga na signale bino neti Sale Musanda alia banda kala lela production na nga. Vraiment napesi exclusivité. Nga nalingaka son ya bien, banzembo déjà boyebi. Mado Chako, obinaka yango, olingaka yango. Romeo Juliet, soki na tie obosana kutu koza animatrice ya soirée. Rita Kimanga kutu toloba. Rita Kimanga na ye ayebanaka te soki aza na 16 ans, soki aza na âge nino, ayebanaka te ntango abetaka yango. Donc oyebi kaka mwana mikili. Voilà, donc nga nasepeli ya trop neti Salem azwi opportunité, azwi occasion aproduire ngai, parce que ebele bakokai baproduire nga, baréalise yango te, mais ye aréalise yango avec beaucoup de respect. Tosololi na ye, toyokani, instrument il faut ezala ya bien mpo bato ya Paris baya koyoka mpenza, mpo nga nakendaka ntsanga-ntsanga te. Eloba vie na nga mbetenge samizanga, kokendaka ntsanga-ntsanga te. Stino, soki moye te, vanda na pale. Basoirée ebele, Joel abenganga, alobi soki olingi, soki omoni yango bien te, koya te. Grand prêtre, tokoli na ye awa. Première photo nasala na Kine, de passage napesa Joel Mbetenge mbote, mpo première photo na ngai ya journal ya Lima asalanga na Kine. Mwana Mbetenge. Moto asalanga première photo na ngai ya carrière ya journal, première photo na ngai ya journal Elima, moto asalanga Joel Mbetenge. Ntango nakomi musicien, barésultat ya examen d'état ebimi, bato bayebi ke non, nasali examen d'état na Saint Raph. Joel akanganga photo wana. Ebandeli bayebi nga nanu te, atie photo, bato bakomotala nga, bazoyeba: "Ah, musicien ya Papa Wemba ya sika ye." Atie photo na nga monene, ah oui. Balobi. Napesi ye kaka mbote, mais bana Paris, Mado Chako na osepela trop baya. Eza likambo ya forme, eza likambo venez comme vous êtes. Très bien. Balobi mpe ke ye aponi yo parce que eza kaka bacongolais te nde bakozala na concert wana, même les Européens, parce que oza connu makasi, donc ozoprofite vraiment na notoriété na circuit ya Bacamerounais. Ozoprofite na notoriété ya Stino Mubi, donc namoni cachet kozala ya makasi. Bon. Babakosa na badîme na baoffrande te. Ekozanga te. Salem aza motu moko asalaka bien. Oyebi kaka awa production ndenge ezalaka, bavie na biso Mbetenge bazala na baproduction, donc aza na baconseiller moko oyo si bamona nzela ya production, baza pembeni na ye, bazopesa ye baconseil. Biso tobenga yango bacoaching. Donc ndenge aza na osala faux pas te, bien ke nayebi ke mutu na nga heure moko azalaka mwa libanga, mais bambetenge mpe su bafuekanda yo atala na nzela, donc ekende bien. En nasepeli équipe oyo Salem azosala na bango. Bademande na ngai, surtout ngai nalingaka na scène na ngai makambo ezala bien, lumière ezala, sono ya bien. Soki moto akosoli, moto aza na nsima kuna mpe ayoka. Mais soki instrument eza bien te, bon, boyeba kaka instrument ekozala ya bien. Déjà si tosignai bamakambo tu, basale, instrument, côté wana problème eza te. Donc nasengi mpenza baparisien baya ebele, bana Bruxelles, bana Suisse, bana Allemagne, Europe mobimba, boya bovivre bamoment mosusu. 2024 toke susu na balini mosusu, mais na ndenge ya moloka ye tokotika te. Vraiment. Donc interpréter une des chansons ya baartiste wana, tosala hommage. D'ailleurs na acoustique omona eti narandaki hommage o Mado. Motema mpasi mingi, ye mwasi ngai nalingi aboyanga na makasi, nakozonga mboka, naboyi tokutana. Mado, yo na mobali na yo bosimba na makasi. Vraiment, tout ça, bravo. Wana mpe kaka yo mpe na Mado nyonso. Nga mona demandé, donc boya ebele, venez nombreux et nombreuses. Oyebi lisusu bato basomba batike baza na privilège ya kogagner ye ya Paris Kinshasa, Kinshasa Paris. Billet donc concert moko tombola, pardon, so osombi billet na yo bien, donc mutu moko. Alors en achetant le billet, bien sûr, vous aurez l'occasion de gagner, si Dieu veut, hein. Le 17 Un billet pour aller au Congo, RDC, la République démocratique du Congo. Donc, le mois de février, Allez, nous allons non seulement fêter les naissances de février, mais aussi éventuellement avoir un cadeau, pourquoi pas, un billet pour la République démocratique du Congo. Il paraît, vous pourriez même aller jusqu'à Lubumbashi. Donc, Alors, partout. Venez nombreux. Donc, tombola ekozala makasi. Destination ezala Congo, Boyebi ke na Michel Sente mpe abengaki ngai, alobi akozala na groupe na ye mobima. Donc ntango bato nyonso bazala na Sente, encore l'air Michael Jackson apatinaka, mama mama. Eloko wana nde bato bazozela, bato tu bazoyebisangaki: est ce que akopatine? Apatine. Trio. Le trio magique. Yo, donc ozala vraiment très bien. Boya bovivre vraiment ndulu ya Panama nde balobaka Paris by night. Donc Paris by night. Ya soir ya Paris, baparisien, bato bazobeta, boya boprofite na ambiance à Paris. En tout cas, je vous dis grand merci à tout le monde et grand merci à notre Seigneur qui fait qu'on respire et on reste toujours comme on est. Vraiment. Venez comme vous êtes au concert Restino. Habillez-vous bien, mais venez comme vous êtes. Pas de complexe de griffes. Lata kaka bien, bima propre. Sapi yango wana. Vous comprenez? Sapi yango wana. Sapi yango te o boye o te, lata bien. Ezala t-shirt, ezala veste. Kokipe kaka marque te. Ere mosusu tokenda bamarque mpo boyebi kaka toza bakote wana, faut tolakisa kaka ke oui, toyebi yango. Mais bino bato bozwa kotala nga, venez comme vous êtes. Vraiment. Merci beaucoup. Merci. Vous allez bien? Ah, mais heureusement. Et ça lui plaisir pour moi, non, papa. Oh, aye pe susu ko confirmer ka makambo ngo le 17 février 2000. Non, confirmer te, puisque ne nyonso tu tobandaka na événement. Non, tobanda 2024, événement eza moko, un grand événement, pas n'importe quel événement. S'il vous plaît, bana poto. Oyo eza mikili, oyo eza poto, s'il vous plaît. Ndenge tomesana, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Eza makambo ya poto, bandeko. Le 17 février, toza na événement moko ekosalama. Bandeko baparisien, dans le passé, on était solidaire. Bana mbete ko tozalaka toujours solidaire. Histoire bachange yango te, s'il vous plaît. Na minute oyo ndenge toali awa, nécessairement to na événement monene. Artiste oyo totikala ye na poto, musicien biso azalaka toujours standard, fidèle au poste. Stino Mobi, as de la Couratas, mannequin, moto ayaka monene te, akondaka pe te, azalaka ndenge azalaka yo, facile à manipuler, s'il vous plaît. Alors le 17, ye nde moto akosepelisa biso, s'il vous plaît. Le 17, boya ebele, bana poto, s'il vous plaît. Soki na se permettre à intervenir, parce que nayebi ke idéologie eza moko, s'il vous plaît. Bana la musique, toujours bakila, paix à son âme, grand prêtre Papa Wemba. Alors tokoya mpo déjà honneur na ye kozala ebele wana, aza mwana na ye oyo lelo asala bonheur na honneur ya Viva la Musique na poto. Ntango lelo bamusicien, soki basongolo paka mwa totanga bakombo eza te, orchestre tolaki yango, bango kosala biso plaisir na honneur ezalaki La Musique. Chance, histoire bachange yango te. Les paroles s'envolent, les écrits restent. Heureusement totikala na Stino Mobi, akosala biso plaisir mpona journal le 17. Boya ebele mpo tosepela. Producteur nani, rêve na ye d'enfant ezalaki abetisaka Stino parmi bokozoseka po ani. Nakosilo. Yo ya grand frère na ngai, yo moto omemanga mpe la Viva la Musique. Heureusement, donc yango wana reconnaissance ya makambo logique. Ya logique. Lokola lelo ngo rêve na ye akanaka lelo aproduire Stino Mobi, abunda pendant plus de 5 ans, alukaka toujours abetisa Stino, esimbaka te. Sino ayaki asololi lokola tosololaka, parce que c'est un petit que j'aime beaucoup. Histoire na ye na mosika nayebi, abeta pale, fidèle au poste toujours. Stino asa Mobi adécevaka jamais. Boye bosepela, bosanu ye te, oye moto ya baspectacle. Makasi. As de la Couratas, le 17, salam service. En tout cas. Ah, oyebi esimbi, mais sopesi eza caché. Esimbi déjà. Opesaki déjà. Déjà. Wana bavoiture te pokona. Te, bavoiture te. Bamelaka te, soki omela, yebisi vie amelaki. Ye déjà aza mpangi na ngai ya tous les. Te, wana obebisi. Te, te, nakimi moke produit. Bapangi te. Nayi naloba mpangi na sens nini, tozalaka tous les temps. Omoni rêve na ngai permettre nga. Eza ndenge wana aza, mais suka nango eza nde mosala akoya makambo kipangi te, ya makambo soki oyoki 1 euro, pesa 1 euro, mais soki opesi te, kobanga no là pour intervenir. Merci bafan ya Viva la Musique, s'il vous plaît. Tokosepela ce jour là, tolobi kaka bafan te. Bato oyo bamélomane balinga musique, s'il vous plaît, boya bose régaler le 17 février. Topesi na adresse asali te mpo tolingi nde bongo kotya babomba va, mais tobomba wana. C'est toujours Mbetenge, toujours Sambizanga. Merci. Merci. Merci, papa Photo. Merci, merci. Bandeko, bomoni, boyoki Stino Mubi, bomoni susu Joël Photo Mbetenge. En résumé ya makambo oyo nyonso elobami ya na plateau ya Panza Sango, hein, Edino TV Bilengi, président, hein, elle est les lions de la presse. Samedi le 17 février 2024, soirée l'amour pour tous. Boya ebele à l'espace chez Noisy le Sec. Nga mpe Eli Solo Ange de Lumière na kozala. Tobengisi bino, boya ebele chez Noisy le Sec, soirée amour pour tous. Boya, boya, le 17 février, amour pour tous, soirée na bino bozelaki. De 20h à l'aube, boya ebele. Tobengisi bino, boya ebele Boya. chez Noisy le Sec, soirée amour pour tous. Amour pour tous. Boya, boya, le 17 février 2024. Amour pour tous, soirée na bino bozelaki. Na ngwende ya motema na yo, chéri, ofandisi nani? Libana mvula eza konoka, nazangi ata moto apesanga parapluie na La Dance Montana, leader. Et plusieurs artistes invités en invité mystère. Piscas Kassongo, José Kinda, le tenant du titre, Roger Mambo, Macron, Jules Dikando, Yaboy, Moto azanga te. Oyo likambo ya Congo, amour pour tous, bolingo kaka, ozangi baloka yo. Bamemeli ngai yo wapi? Baleseli ngai yo wapi? Suka na soirée ya bamoure. Tobengisi bino, boya ebele chez Noisy le Sec, soirée amour pour tous. Boya, boya, le 17 février, amour pour tous, soirée na bino bozelaki. Le 17 février, événement eza moko, soirée amour pour tous. Chez Noisy le Sec, soirée amour pour Ila Basele. Boya, boya. Ye mpe akozala. Février, amour pour tous, soirée na bino. Stino Mubi, l'as de la chorale, l'élève du maître, ye mpe akozala. De Suza Mosantu Mazembe Ebolo te bava uti, ye mpe akozala. Abeba Libordo et les autres invités surprise, boya ebele avec DJ Afterlife. Bavrai chéri, bavrai Joe, boya, bagrand saper, boya ebele, soirée eza moko. Boya ebele chez Noisy le Sec, soirée amour pour tous. Boya, boya, le 17 février. Acheter un billet et gagner un billet aller-retour Kinshasa Brazzaville ya boye ezala te. Tobengisi bino, boya ebele Soirée. chez Noisy le Sec, soirée amour pour tous. Spécial d'amour. Boya, boya, le 17 février. Saint-Valentin. Amour pour tous. Salon de coiffure Albito Saint-Denis et Dino Image, salon GG Coiffure à Noisy, Diego Musique Château Rouge, restaurant Paris Abidjan. Pour nos billets, veuillez contacter 075 33 80 439. Maman Véro Mangoyi et Freelance Mangoyi. Tobengisi bino, boya ebele. Boya ebele. Noisy le Sec, soirée amour pour tous. Boya, boya, le 17 février, amour pour tous, soirée na bino bozelaki. Gilles Dikando, papa social, Noisy le Sec.